Aidez-moi à recevoir le pasteur Mobateli Chris Ross. Hallelujah. Let us pray. Prions. Father God, we come to you this morning in the name of Jesus. Thank you, Lord, for this opportunity to be in your holy presence with your wonderful people. Our praise that you will visit us this morning in a spectacular way. May our hearts be changed, our minds be transformed, so that we can grow to the greater levels in Christ. Come, Holy Spirit, have your own way. You are the potter, we are just the clay. We give you praise in Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. You may be seated on top of your enemies. Amen. Hallelujah. Amen. Well, it's been a privilege to be preaching here at your beautiful church in Kinshasa. I want to thank you for the invitation. And I want to thank my friend Pastor Eric for inviting me. I bring greetings from Cape Town, South Africa. Amen. Amen. My church is called They all send love to you. Mwasi nanga pe ba pasteur nanga nyonso balobi nanga ina talisa bino bolingo na bango pona bino. Amen. Amen. I want to honor Bishop Dag Heward-Mills, my father in the faith. Nalingi na honore Bishop Dag Heward-Mills yem tazali papa nanga ina molimo for everything he has imparted to me. Pona makamu nyonso oya sala pona ngai. And I also want to give honor this morning to your pastor. Nalingi pena honore na tongo alelo pasteur nabino, Pasteur Eric Mavinga. He is a great man of God. Wazali et musali monene ya Nzambe. Amen. He carries God's anointing. Amemaka onction ya Nzambe kati na ye. And if you are a wise person, pesoko zali mutamayele, you will stay close to him. Pokozala pembeni na ye po bénéficier na onction wana. Amen. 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 Do not go to and fro. Kokendaka bipai bipai te. You must remain loyal and faithful here. Esengeli ozala loyal pe fidèle na ngomba oyo. Yesterday I taught the young people that greatness is a process. Na lobaki lobi na ba jeune ke kokoma muto munene ezalaka procédure. You don't become great overnight. Eza processus eyaka na mukolo moko te. So you must stay in one place for a long time. Po esengeli ovanda na esika moko na mwa tango molai po ete processus esalama malamu. Amen. Amen. Until the mantle of God's anointing falls on you. Ti mukolo manto o ekomepesa yo onction ekokwea likolo na yo. Amen. Hallelujah. Amen. It's only the devil that goes to and fro. Ezaka ba demon de bakendaka bipai bipai. The Bible says when there was a meeting in heaven about Job, the servant of God. Na Job Bible lobi etezalaki na ibisanga ni moko Nzambe azalaki na banjelu. It is the devil who went to and fro
to find out what is happening with Pe Job. Satan tanga yaki aloba na nzambe nazala kotambola bipai na mokili. You will not go to and fro. You Yo will kozala muta remain kotambola here. bipai te pe kovanda na lingomba oyo. Amen. In Jesus' name. Na kombo na Yesu. I see this church is a great church. Nazomona lingomba oyo lokola lingomba monene. Amen. And this church will have many services. Pe église oyo ekozala na ba culte belé. Amen. It will be filled to capacity. It will be filled to its fullness. Tokomona lolenge nini batu bakoya ebele. Mesika oyo. Because I know your pastor. Po ete pasteur na biso aza na onction. And I know he's also following my pastor, my father. Po ete ye pe abengaka Bishop Dag papa na ye. The anointing is mixed with different spices. Onction ezali. The anointing has different spices. Onction ezali na ba facette ebele. The spice in this anointing Moko ya ba facette ya onction is for big churches. ezali na kozala ma minkomba ya minene. Amen. Amen. And God is blessing you, and God will bless you. Pe always. Nzambe azopambola o pe akopambola o lisusu. Amen. I have not taken offerings the past few days that I was here. Nazalaki vraiment na eloko ya motuya te ya kopesa na mikolo nazalaki awa. But it's also my duty as a pastor to tell you Pe ezali pe musala na nga en tant que pasteur ya koyebisa bino na tina ya offrande. to host a conference is very expensive. Koyaka na ba conférence aboye na offrande ya malamu. And your pastor has gone through all the trouble to bring me here. Boyebi ke pasteur na bino asalaki makasi ebele po ete a dépenser mbongo mingi po ete na ya awa. We are friends, so we see each other in Ghana. Toza baninga pe tokutana kuna na Ghana na ba conférence ya Bishop Dag. But he wanted you also to benefit from my ministry, and he brought me here. Pe alingaki bino pe bo bénéficier na ministère na nga yango abengisi nga awa na Kinshasa. I am also a pastor, so I also have conferences. Ngai pe naza na ba pasteur o tosalaka ba conférence. And I can tell you it is costly to have a conference. Pe nakoyebisa bino ke esengaka mbongo ebele mpo na koinvite bate libanda. So I want to appeal to you today that you must give a special offering Yango nalingi nalenisa yo lelo po ete opesa offrande moko spéciale to help the pastor mpo na koencourager pasteur to do the work of God. mpo na kosala mosala ya Nzambe pe bakoorganize Amen. baconférence ya boye. Amen. If you give to God's house, Soko opesi Nzambe ndaku, God will look after your house. Nzambe akobatela ndaku na yo. Hallelujah. Amen. And you will never be poor Pe okozala jamais pauvre if you give to God's house. soko opesaka Nzambe. Do you believe me? Est-ce que ozondima makambo nazoloba? The wisdom of God says, give and it shall be given back to you. Mayele ya Nzambe lobi pesa pe bakopesa yo. The wisdom of man says, don't give and keep all your money. Mayele ya bato elobaka kopesa te bomba mbongo na yo. But the wisdom of God is greater than the wisdom of Me man. mayele ya Nzambe eza likolo koleka mayele ya bato. Say amen. Loba amen. Hallelujah. Amen. I see you prospering in this church. Nazomona yo lolenge ozo prospérer na lingomba oyo. Amen. In the anointing oil, there's also the spice to prosper. Ezali pe facette na onction oyo ememaka prospérité to bofuluki. His father is a prosperous man. Papa na ye Bishop Dag azali mutu moko azali na prospérité belé. Prospère. So he will also prosper. Po ye pe esengeli azala prospère. Amen. And you will also Yo pe prosper. esengeli ozala prospère. Loba amen. Because you are connected to him. Po ete ozali connecté na pasteur na yo. You must believe me. Esengeli yo ndima makambo nazoloba. And it will happen for you. Et puis ekosalema na bomoi na yo. In Jesus' name. Na kombo na Yesu. Amen. Amen. So will you give a special offering when they take up the offerings today? Soki opesi offrande moko spéciale na kiti ya lelo. Huh? O décidé opesa offrande spéciale lelo. Huh? Loba. O décidé opesa offrande spéciale. Please give more
in the offering today pesa mingi na ndenge omesana kopesa to help the pastor to cover the cost of the oyo conference. ete osunga pasteur ya kosilisa bafrais oyo esengeli koorganize conférence oyo And God will bless you. mpe nzambe akopambola yo ya mingi. Hallelujah. Amen. Now I want to speak today, I want to conclude my series on the anointing. Nalingi lelo na conclure enseignement oyo nazala kopesa na onction. How many of you enjoyed the teachings on the anointing? Banani oyo bazali kosepela na mateya oyo sur onction. Hallelujah. Amen. It's the most precious gift that God gave to us. Ezali cadeau ya malamu ya mutuya mingi oyo nzambe apesi biso. It's the Holy Spirit. Molimo mo santo. Hallelujah. Amen. The Holy Spirit is the power of God. Molimo mo santo nyenda zali nguya nyonso ya nzambe. The Holy Spirit is the anointing of God. Molimo mo santo yenda zali kotalisa biso onction ya nzambe. And you must pray every day for the Holy Spirit. Amen. Amen. Jesus said, if you who are evil people know how to give to your children good gifts. Jesus said, Yesu alobaki, homme aussi méchant que vous êtes, vous savez donner de bonnes choses à vos enfants. How much more will the Heavenly Father give you the Holy Spirit if you ask Him? Plus forte raison, votre Père Céleste ne donnera-t-il pas le Saint-Esprit à celui qui le lui demande? Amen. Amen. So you must pray for the Holy Spirit. Et Seigneur yo bonde la rapona osenga molimo mo santo. Every day. Mukolo nyonso ya bomoi na yo. In Jesus' name. Na kombo na Yesu. Matthew chapter 13 verse 45. Matthieu chapitre 30, chapitre 13. I'm preaching a sermon called The Price of the Anointing. The price of the anointing. Tolingi tolobela prix ya onction. Matthieu chapitre 13 verset. I read in English and then my interpreter will read in French. Verse. Matthew 13 verse 45. Okay. 43. 45 and 46. 43 à 46. Matthieu chapitre 13, 43 à 47. À 45. Matthew 13. You got it? Here it is. Again the kingdom of heaven is like unto treasure hidden in a field, that which when a man has found it, he hideth it, and for joy thereof goeth and selleth all that he hath, and buyeth that field. Again the kingdom of heaven is like a merchant man seeking goodly pearls, and when he has found one pearl of great price, he went and sold all that he had, and he bought the field. You can read now. Matthieu chapitre 13, 44 à 46. Le royaume des cieux est encore semblable à un trésor caché dans un champ. L'homme qui l'a trouvé le cache, et dans sa joie, il va vendre tout ce qu'il a et achète ce champ. Le royaume des cieux est encore semblable à un marchand qui cherche de belles perles. Il a trouvé une perle de grand prix et il est allé vendre tout ce qu'il avait et l'a acheté. Amen. Hallelujah. Amen. The anointing, ladies and gentlemen, is the greatest treasure ever given to man. Onction ezali trésor munene o mutu akoki ko découvrir na bomoi na ye. And on Wednesday I explained to the people, on Thursday, I explained to the people that the anointing is found in an anointed vessel. Na mkolo ya jeudi na talisaki bino ke onction ezalaka kati na mutu oyo azwa epakwa. It can be a man or a woman. Ekoki kozala mobali to mwasi. Amen. Amen. God's anointing resides in human beings. Onction ya nzambe evandaka kati na batu lokola yo nanga. So an anointed person is like a treasure that is hidden in a field. Donc mutu azali na onction azali lokola trésor o babomba na kati ya mabele. Unfortunately, this treasure is hidden in a big field.
Malheureusement, ezali trésor moko caché na kati ya mabele ya ebilanga minene. And if you want it, Et soki ozali na posa na yango, you will have to pass through the gates. esengela ete obanda kolukaka o creuser, Or you must climb over the wall ou bien esengeli omata na ba mur to get into the field. po ete okota na bilanga wana esika trésor ebatami. You must walk through the rivers Esengeli ntango mosusu o traverser ba rivière to ba fleuve to gain access to the anointing. po ete ozwa accès na onction. You must walk past the grass and the weeds. Ntango mosusu okotraverse ba champ to ba forêt, You must climb over the rocks. okoleka na biloko ebele même na ba bateau. You must be careful of the snakes Esengeli okeba na banyoka if you want to get to the treasure soko olingi o découvrir trésor in the field. oyo ebatami na kati ya Do you mabele. understand me this far? Bozolanda nga? Amen. Amen. Say amen. Loba amen. Hallelujah. Alléluia. Now, people who are lazy and who don't have energy, they Batu oyo bazalaka- cannot cross the field to find the anointing. Bato bazalaka na bolembu mingi pe bazalaka na courage te, bazalaka jamais na force ya kokende mpo na koluka trésor wana. Lazy people cannot get the anointing Bato ya bolembu bakoki kozwa onction te because you have no time to search the field po ete ozali na ntango te ya kolukaluka kopanza mabele for this precious treasure. mpo na kozwa trésor wana ya motuya. You are too busy with other things Ozali occupé na makambo ebele and you don't have time to look for God's precious treasure. pe ozali na ntango te ya koluka trésor monene oyo nzambe abomba mpo na yo, It means you will never find it e okokutana jamais na yango because you need to climb over the rocks. po ete kosenga yo omata des fois You must walk barocher through the water okota ta mosusu na bakati ya bamai because God's treasure po ete trésor oyo is not nzambe open asala for all. ezali pembeni te. You must search for it, Mama. Esengeli oluka yango, You must search for it, Papa. fo luka yango papa na nga, fo luka yango mama na nga. Only then will you find it. Esika nyonso oyo okeki kokende kokutana na yango. Do you have money on your money? Bozali na mbongo na bapoche na bino, bozala mbongo. When I come to your home, Soki na ye na ndaku na yo, I don't see money on your table. na komona mbongo na mesa ya ndaku na yo te. It's hidden somewhere in the house. Ebatami quelque part na kati ya ndaku. Amen. Amen. Nobody leaves money just lying open. Mutu moko tatikaka mbongo polele boye na miso ya bato nyonso. You hide it in your pocket. Tobomba yango soit na kati ya poche, Put it in the cupboard. ou bien totiango quelque part na sac, Hide it in the bank. ou bien na banque. God's treasure is not open, it is hidden. Ezali lolenge moko onction ya nzambe ezalaka na polele te, You eza must ya go kobatama. far to find it. Esengeli ete otambola mingi mpona koluka yango. Hallelujah. Amen. Africa is full of diamonds and gold. Africa is rich. Afrique ezali na mbongo ebele, eza na ba diamant na ba or ebele, wolo na ba diamant ebele. But we must go deep down into the ground to find the Mais mpona treasure. kozwa ba diamant na ba wolo wana esengeli kotimola mabele musika mpona kokutana na yango. So is God's anointing. Lolenge wana nde pe onction ezali ebatama. But when you get into the field, Donc tango koti na kati ya ebilanga, start to look for a man banda kotala soko komona mutu or a woman, ou bien ya mobali to ya mwasi, because the anointing you are looking for po ete onction oyo ozali koluka is hidden in a man or a woman. ekoki kozala kati ya mutu ya mobali to ya mwasi. Hallelujah. Amen. It will be in him, it Ekoki will be kozala- with him or upon him. ekoki kozala kati na ye, ekoki kozala pembeni na ye, to ekoki kozala likolo na ye. It cannot be separated from him. Onction ezalaka jamais séparé na mutu azwa epakwa. You cannot say there's the anointing and here's the anointed. Okoki ke ko séparer omona onction pembeni pe mutu azali na onction pembeni. No, the anointing is in the anointed. Onction ezalaka kati ya mutu azwa yango. Do you understand, Pastor Chris? Bozolanda nga?
Hallelujah. Amen. And it will cost something to get near an anointed person. Pe ekokute yo quelque chose pour ote okende pembeni ya mutu azali na onction. Because it is the anointing that we all need. Po ete oyo biso nyonso toza nango posa ezali onction. It's not really the anointed that we need. Tozoluka te mutu kaka oyo aza na onction, mais biso oyo ezo intéressé biso ezali nde onction yango moko. Because an anointed man is full of mistakes and failures like you and me. Po ete mutu azali na onction azali mutu lokola ngai na yo ye pasalaka ba erreur. But there's something that we also need. Mais azali na eloko moko kati na ye oyo toza nango posa. So we have to find him Toza nde na besoin ya komona mutu wana mpona oyo eza kati na ye. to get access to the anointing. Po ete tozwa accès na onction oyo eza kati na ye. Hallelujah. Amen. Many people do not believe what I am teaching. Batu mingi bandimaka te mateya oyo nazopesa bino. And they will just be ordinary Christians. Bazalaka kaka ba chrétien ordinaire. But those who believe me, Mais bato bazali kondima maloba na ngai. those who believe the Bible, Bato oyo batangaka Biblia pe bandimaka yango. they will find something greater. Bakozwa eloko moko eleki motuya. Hallelujah. Amen. Many people cannot find it because they are too proud. Batu mingi bakoyi komona onction te po bazali fier lolendo mingi. They say, no, don't tell me about Pastor Eric. I'm also a child of God. I'm also Balobaka a te child of God. kobetelanga masolo ya Pasteur Eric te nga pe nazala mosali ya Nzambe. And they go through their whole life, they never have power. Et puis bazolekisa bomoi na bango kaka bongo kokenda gauche à droite sans puissance. The anointing is hidden in a man of God. Onction ezalaka kati ya mosali na Nzambe. Say hallelujah. Loba alléluia. But there is a price to pay Mais ezali na prix oyo esengeli ofuta if you want to get this anointing. soki olingi ozwa onction wana. Jesus said, if anyone comes after me, Yesu alobaki mutu nyonso alingi koya pe kolanda nga he must take up his cross. esengeli azwa ekulusu na ye. He must pay a Amema. price to follow me. Esengeli afuta quelque chose mpona kolanda ngai. And if you want God's anointing, Soki olingi onction ya Nzambe you must also take up your cross and follow esengeli yo pe Jesus. omema ekulusu na yo pe olanda Yesu. The two apostles of Jesus, James and John, they came to see Jesus one day. Ezali na baapôtre mibale ya Yesu bayaki komona ye mokolo moko. They said, Lord, can we ask you something? Balobi Yesu eske tokoki kotuna yo eloko moko. One day when you get to heaven, we want to sit on the right and the other one wants to sit on the left. Balobi Yesu tango tokokende na lola eske moko na biso akovanda na gauche na yo mosusu na droite na yo. Jesus said, what? Yesu alobi nini? You want to sit on my right and on my left? Olingi bovanda na gauche pe na droite na nga. He asked, can you drink the cup that I drink? Abi eske bokoko mela oyo ngai nesengeli na mela? Can you pay the price for the anointing? Eske bokoko kofuta prix ya onction? Pona Brother and bovanda na sister. gauche pe na droite na nga. My brother and sister, there is a price you must pay. Ndeko mwasi ndeko mobali ezali na prix oyo esengeli ofuta soko olingi ozwa onction. There is a baptism with which you must be baptized. Ezali na baptême moko oyo esengeli yo ozwa. I pray to God that one or two people in this church Na bondeli Nzambe po ete moto moko to mibale na lingomba oyo will start to search for this precious thing that Pastor Chris is talking about today. baya pe bazwa eloko ya motuya o Pasteur Chris azali kolobela na tongo lelo. I searched for this thing many years ago. I searched for it many years ago. Na salela ngo pona nazalaki na posa na yango deja bambula ebele kala. And I found it. Pe nakutanaka na yango onction. You too can find it Yo pe okoki kokutana na onction if you search for it. soki pe ozali na posa. But there's a price. Mezali na motuya prix oyo esengeli ofuta. I tell you the price. Do you want to know how much it costs? Olingo yeba soki esengaka mbongo boni mpona kozwa onction. Who wants to know how much it costs to come Nani find alinga the yeba soki anointing? ekutaka combien mpona kozwa onction? I'll tell you. Number Nani one, nayebisa yo ya liboso it will cost you your time. ekokute yo tango na yo. Say it again. It will cost you your time. Ekokute yo tango na yo.
People who have no time to spare for the precious treasure will never receive it. Batu oyo bapesaka tango te pona koluka trésor oyo ya munene nzambe abongba pona biso bakozwa jamais onction. You can't give your life just for secular things, for television, for socializing. You will never find the anointing. Komi pesa kaka te tango nyonso na kotalaka télévision kozala na ba réseaux sociaux to na musala okozwaka jamais onction. You must watch anointed videos Esengeli otalaka ba vidéo oyo ezali pe kotalisa makambo ya onction of anointed people. oyo ezotalisa bato bazwa onction. Not just movies, everyday movies. Kaka kotalaka ba film te to ba série. It will cost you your time. Ekosenga yo ofuta pe tango na yo. You must listen to gospel music. Esengeli yo yokaka pe ba cantique chrétien. Not any music. Kaka ba musique nyonso te. Music that carries the anointing. Musique oyo ezali ko mema onction kati na yango. Amen. Amen. Because what your ears hear Poete oyo matoi na yo ezoyoka and what your eyes see, pe oyo misu na yo ezali komona it will affect you. eko changer yo ekozala na effet na bomoi na yo. Hallelujah. Amen. And only if you make time for the precious oil, Soki ozali kopesa temps pona koluka mafuta Then you- wana ya motuya then you are worthy to receive it. nyango nde okozwa onction. Are you prepared to pay the price and give quality time to the anointed and his anointing? Est-ce que ozali prêt ya kopesa tango na yo pona koluka onction? Sometimes people say they want to see me after church. Batu quelquefois batu balobaka balingi bamona ngai après lingomba après But I have many Okay. people that want to see me after church. mais après matin ezala na bato ebele oyo balingaka komona ngai. So I tell them, wait, I'm coming now. Des fois nayebisa bango zela nazoya. But when I come later, I see they are gone. Mais ntango nakoya nasali nao makambo mosusu na ye mpo namona bango bakendaki deja. I say to my assistant, where's that sister that wanted to see me? Nakoyebisa assistant na ngai mais ezali na bato oyo balingaki bamona ngai bake wapi? They say, no, the sister had to leave. She's in a hurry. She had other things to do. Alobi sœur wana alingaki omona yo alobi en tout cas azalaki pressé aza na makambo mosusu akosala akei na I ye. think to myself, Nazali komituna. these people don't have time for the anointing and the anointed servant of God. Batu oyo bazali na temps ya kopesa te na mutu azali na onction. They are too busy. Bazali makambo ebele ya kosala. If you don't have time for the anointing, you will never get it. Soko ozali na tango te ya kopesa mpona koluka onction okozwa yango jamais. When I was in Ghana last year, Tango nazalaki na Ghana année passée, there's a young girl from South Africa who came with us to Ghana. ezali na elenge moko ya mwasi pa utaki Afrique du Sud And she aliaki na Ghana. She wanted to meet Bishop Dag because he's a great anointed man of God. Po alingaki akutana na Bishop Dag po bayebi ke ezali mutu munene oyo aza na epakwa. And she asked me if I could not make a way for her to meet him. Pe aye kosenga ngai kokola tozali biso na biso ba Sud Africain est-ce que nakoka kolukele moyen akutana na Bishop Dag. I said, I'll try, but it's very difficult Nayebisi ye en tout cas ezala pasi because it's very big. po azali na biloko ebele ya kosala. And then I left for South Africa and I did not make time. I did not make a way for her to get to him because there was no way I could do it. Et puis tozongi na Afrique du Sud pe nazwaki pe moyen te ya kopesa ye tango to occasion akutana na Bishop Dag. But I met this girl again on the airport in Johannesburg. Pe toye kokutana na fi wana tango tozongi na aéroport ya Johannesburg. And I apologized to her. I said, I'm sorry I could not help you to meet the man of God. Na s'excuser pa na ye na yebisi en tout cas limisanga nazwaki moyen te ya kozwila o nzela po okutana na Bishop Dag. She said, oh no, Pastor, don't worry. I met him the last day of the conference. Ayebisinga o pasteur komitungisa te nakutanaki na ye dernier jour ya conférence. I said, wow, how did you meet him? Nalobi oh osali ndenge nini po okutana na ye? She said, when you people were having your last meeting, it ended at 11 o'clock in the night. Alobi jour oyo ya suka ya conférence esilaki na 21h.
23h30. 11. And I 23h30. and I sat outside the meeting place from 11 till 3 o'clock in the morning. Alobi natikalaki na libanda wana ya place conférence esalaki banda 23h30 wana tina ba 3h du matin. And everybody had gone home. Batu nyonso bazongaki na ndako. Only the security was there. Kaka batu ya sécurité ne bazalaki wana. And when Bishop Dag was coming out to go home also, Tangu Bishop Dag azobima siko po ye pa zonga na ndako. he saw this girl sitting on the steps. Amoni elenge mwasi wana afandaki na libanda. And he asked the security, who is this girl? Pe atuni batu ya sécurité mais mwasi oyo aza nani? And they said, she is waiting for you, Pastor. Pe bayebisi azalaki kozela kokuta na 3 o'clock in the morning. 3h du matin. From 11 till 3 o'clock, sitting on the steps. 3h du matin. Libanda yemoko. And you say you have no time to wait for the pastor? Pe yo zolo bakoza na tangu te pono zela kokuta na pasteur. Amen. If you seriously want God, Soko zali vraiment sérieux na posa na yo koluka nzambe. you know what I'm actually telling you today, this morning? Elo na ngina ibisa ona tonga lelo. The Holy Spirit is God. Holy Saint-Esprit aza nzambe. The Holy Spirit is also the substance of the anointing. Saint-Esprit yepende mtazali substance to matière oyo ya onction. So when you receive this treasure, you receive the Holy Spirit. Donc tango o découvrir trésor wana ozo swape molimo mo santu. And it is He that will help you in all of life's challenges. Pe molimo mo santu nde mutakoki kosunga yo na ba défi nyonso o kokutana ngo na bomoi na yo. Is there anything too hard for God? Soki ezali na eloko moko ozolinga kozwa epai ya nzambe. What is your problem? Problème na yo eza nini? Is there anything that you have that is too hard for God? Est-ce que ezali na eloko moko oyo oza nango oyo eleki motuya ke koluka nzambe? God will lift you above your problems. Nzambe akotombola yo likolo ya ba problème na yo. Hallelujah. Amen. Don't wait for money. Koluka mbongo te. Money can't solve your problem. Mbongo ekosilisa ba problème na yo nyonso te. Look for God. Luka nzambe, nzambe na kosilisa ba problème na yo nyonso. He will solve your problem. Ako résoudre ba problème nyonso. Hallelujah. Amen. So the first price you will pay is the cost of your time. Donc prix ya liboso esengeli kofuta ezali tango na yo. Do you understand? Vous comprendre? Are you here? Ozawa? Hallelujah. Amen. Number 2, it will be the cost of humility. Prix ya mibale ezali prix ya humilité. Humility. Humilité. The cost of humility. Prix ya humilité. Ya komikitisa. Amen. Amen. Say amen. Loba amen. Every time you say amen, what I say goes into you. Tango nyonso zoloba amen, makambo na zoloba ezokota kati na yo. Lobaka amen. If you don't say amen, it goes over you to the neighbor behind you. Soki olobi amen te, ekoleka o likolo ekekota pa voisin na yo. One day I was preaching and a lady sat in the church and saw an angel standing on the stage with me. Mukolo moko nazala koteya, mwasi moko azalaki na assemblée alobi amonaki ange moko na sima na nga telemi. She said the angel was passing out gifts to the people. Alobi ange wana azalaki kopwaka ba cadeau likolo ya batu. But the people could not see the angel. Batu bazala komona ange wana te. And everyone who shouted amen, the angel put a gift in their hands. Pe alobi azala komona ke chaque fois que mutu azala koloba amen, ange wana azala kopia cadeau moko epa mutu wana. Amen. Yeah. But those who were sleeping, the gift went past them. And those who did not say amen, the gift went past them. Forgive. Hallelujah. Amen. The cost of humility. Prix ya humilité. People love to look great. Batu balingaka kokoma batu minene. People love to look important.
bato balingaka komimonisa important to mutu ya mutuya. But if you cannot humble yourself, Mais soko ozali na capacité te ya komikitisa, you cannot find the treasure. okokutana na trésor wana te onzamba bomba. You must part with that thing that makes you look great. Esengeli otia pembeni biloko nyonso esalake ozala mutu munene. Become a servant. Koma serviteur, mosali. You must serve the anointed man. Esengeli osalela mutu azali na onction lokola pasteur Eric. Elisha the prophet was a great man of God. All he did was to pour water on the hands of Elijah. Élisée azalaki grand prophète, mais avant wana azalaki mutu azalaki kochela Eli mai po amela. Hallelujah. Amen. Are you prepared to make yourself a servant? Est-ce qu'on mi bongisi po comme un serviteur to mosali? Can I tell them something? Est-ce que nako eloba na yo eloko moko? Stand up, my friend. Telema moninga nanga. In Cape Town, I have many pastors that's my friends. Na Cape Town nazala ba pasteur ebele o bazali baninga nanga. But when you discover that there is anointing on this man, Mais tant on découvrit que ezali na onction kati na moko na bango, even though we were once equal, même temps mususu bozomi mona lokola boza ego I lolenge must moko. now humble myself before him. Esengeli na moment wana na simili ataza pasteur na ngai me ngai na And I kosimili say, no, you have something greater po na reconnaître kazali na onction moko ezali munene koleka. that I need. Atanga naza pasteur na ye me na komi But kitisa. the mistake of pastors, Mais ba erreur o ba pasteur basalaka. you are big, Oza grand pasteur I'm fier. also big. Ngai naza grand Mistake. pasteur. Eza erreur. Mistake. Eza erreur. You know Archbishop Duncan Williams? Oyebi eloko nini Duncan Williams aloba? There was a man who was with him in Bible school. Ezalaki na mutu moko azalaki na école biblique. And the man had a very small church like this. Azalaki mutu ya église moko mukie kaka on dirait kaka bato bavandi koto. He said, I made one mistake in life. Alobi na sala erreur moko munene na vie na nga. I was with this man in Bible school. Nazalaki na mutu wana na école biblique. So I thought that we were equal. Na kanisa ete tozalaki ego tokokana. I did not recognize the anointing on his life is greater than the anointing on Na my life. reconnaissaki te ke onction o ezalaki kati na ye ezalaki munene koleka ngai. If I recognized it then, I would have been far today. But I thought we were Soki just na equal. reconnaissaka onction ezalaki kati na ye pe na mikitisaki mpona kosalela ye na ngai nazala likolo koleka o nazala lelo. And Bishop Dag asked this man, he said, why don't you go back and apologize to the Archbishop? Bishop Daga ebisi mutu wana me po nini okende pa mutu wana te pasteur wana po ebise pardon pe osimilie siko na momala. He said, no, it's too late now. Abite siko eza déjà trop tard. You see, there's a time in your life when God allows you to see certain things. Ezali na tango o nzamba apesaka yo po sala biloko songolo. Ko gaspiller tango wana te. And if you don't see it, you can't come back later. It's too late now. Soki o profiter na tango wana te, peut-être kozala trop tard après okokosala ngo. May the Lord open your eyes to see Peut-être nzambe anointing. afungola o misu po mona batango ba opportunité. Amen. Humility. Humilité. Humility. Humilité. Number 3. Ya misatu. I'm almost finished. Nalingile presque na silisa. It will cost you openness. Ekosenga yo o zala na ouverture to kofungwama. You must stop hiding your secrets. Esengeli te opombaka kaka basekele na yo. Are you Mutu listening? akangama. You listening to Pastor? Est-ce que bozolanda? Many of us have secrets. Mingi kati na biso bazala na basekele babomba kati na bango. But when you're dealing with God's power, you must be open. Metango ozali koluka nguya molimo mosantu esengeli ozala mutu akofungwama. Amen. Amen. Many people come to the man of God and they try to trick the man of God. Batu mingi bayaka epa basali na nzambe pe balukaka bakosa bango. Look at all of you this morning. Tala na voisin na ona tongo lelo. Bato baza pembeni na. You look so holy. Biso nyonso toza on dirait basantu. You all look like you've done nothing wrong. Toza on dirait bato basala makambo mabe te na bomoi na bango. I don't even feel like preaching to you because you are so holy. Nazomi tuna ku poani na ote ya opoza déjà mo santu.
But it's not what it looks like. ezali kotala te oyo miso ezomona kokipe miso o miso ezomona What you te see is not what it looks like. oyo ozomona yango te vérité ya bomo ya mutu. And only because I am an experienced pastor, I know that your look it does not impress me. po ete nazali na expérience kati na ministère yango nayebi ke oyo nazomona na miso ezo impressionne nga te. I know you need the Lord. Nayebi ke bolingaka nzambe. I know you need the Lord. Nayebi koza na posa ya nzambe. I know you need His power. Nayebi kozali na posa ya nguya ya nzambe. I know you need His anointing. Nayebi te ozali na posa ya onction. Even though you look so nice. Même te ozali kolakisa ndere ozaja mosantu. No. When you want God's power, you must be open with the men of God. Tango ozali koluka nguya molimo mosantu esengeli ozala ouvert epa basali ya You nzambe. mustn't hide things. Kozala buto abombaka makambo te. Otia makambo na sima. And make yourself look like a good person, but in your secret life there's many bad things. Ozolakisa bato kozalaka mutu ya malamu me na sekele osalaka makambo ebele ya mabe. God loves an open heart. Nzambe alingaka bato baza na motema kofungwama. Hallelujah. Amen. Then number 4, I'm coming to and close. Numéro 4, peut-être na clôturer. Touch your neighbor like this. Touch your neighbor. Toucher voisin na, toucher voisin na. Say, listen. Tell your neighbor. Say Listen, yoka, listen, voisin listen, yoka, listen. voisin yoka. Listen. The man is talking important things. Mutu azoloba makambo motuya, voisin yoka. Now listen to me. This is very important. Very, very important. Ezali vraiment This point. important eloko na nina loba. It will cost you to learn new things. Ekosenga yo oyeba ko yekola makambo sika. Amen. Amen. People love to stick to what they have learned as children. People love to stick to what they have learned as children. Batu balingaka ko suka kaka na makambo yo ba yekola tangu bazalaki nanu bilenge. And they're not prepared to learn new things. Pe ba mibongisaka te ya ko yekola makambo sika. Now the Holy Spirit said to me this morning, Mais Saint-Esprit azoyebisanga na tongo lelo. this is an important point for this church. Kezali point moko important makasi na motuya pona lingomba na biso parole de vérité. Because you see, your pastor has been doing things in a certain way for many years. Bomoni pasteur Eric a mesana kosala biloko ebele depuis bambula ebele déjà. And it's not wrong. Peza mabete. But now that he has found a father in Bishop Dag with Mais Mills, awa akutani na Bishop Dag he will start to change some of the things he's doing. abandi kobongola pe makambo mususu a mesana ka kosala. He will even do new things. Abandi kosala makambo sika. And the people that's been here for years will say, what is this new thing? Pe batu mingi o ba mesana kozala na parole de vérité banda kala ba oloba oh makambo nini asiko pasteur Eric a komosala. You are not prepared to learn new things. Bozali na nous préparer te ya koyekola makambo sika. And you cannot catch the anointing Et pe okoki kozwa onction te. if you're not prepared to learn new Soko mi things. bongisaka te ya koyekola makambo sika. Okoki kozwa onction te. Are you listening? Est-ce que ozolanda nga? Hey, Eh, I was reading on this topic why Africa is like it is. nazalaki kotanga livre moko ezali oloba mpona nini Afrique ezali lolenge ezali. And one of the professors or a brilliant student from one of the universities in Africa said is, the African people don't want to learn new things. Alo moko ya baétudiant na ntango bazalaki kotanga nini wana alobi soki Afrique ezali lolenge ezali mpo baafricain balingaka koyekola makambo ya sika te. They said that our fathers used to do it like this. Our mothers and fathers, we still do it like this. Bango balobaka kaka biso batata na biso bazala kosala boye yango biso pe tosalaka boye makambo ezalaka boye. But the world is moving on. The world is moving on. Mais moto akenda liboso mokili ezokende liboso. Hey! Hey, Now the same in the church. eza lolenge moko na kati ya ngomba. It will cost you learning new things. Ekosenga yo ofuta prix ya koyekola makambo ya sika. And it will be a pain. It will be painful to learn new Des things. fois ekozala pasi, ekosala yo mwa pasi po apprendre makambo ya sika. Look, many of you don't understand English. Nayebi ke mingi parmi bino bayoka anglais te. And if you really spend time, you can learn English. Mais soko zalaki mwa jeune oningaki banda koyekola anglais.
If I spend time, I can learn French. ngai soki nazalaki mpe nanu jeune na ngai na bando yekola soki nazwaki temps na ngai na bando yekola en français. But it's painful and hard to learn new things if you are old, isn't it mais true? soki okomi deja mokolo ekomaka pasi kotia ntango wana mpona kobanda yekola makambo ya sika. Only children can learn quickly the language. Children. Bana mike nde bayekolaka balangue facilement. Bana mike. That's why Jesus said, if you don't become like a little child, you cannot get the treasure. Yango Yesu alobaki soko komi lokola mwana muke te okokota omona bokonzi alola te. Say amen. Loba amen. So in my church, I came back from my papa and I introduced new things. Yango songi na komi nazongi na église nanga eke nakendaki epa Bishop Dags tango na kozonga efona banda makambo ya sika. Amen. I told my church, no more sitting quiet like this. No more sitting quiet. Na oyebisa batu na lingomba na ngai bozala lisusu kimia boye te. No. When I preach, you say amen. Soki nazoteya ifo bolobaka amen. When I preach, you jump up. Soki nazoteya ifo bosotaka pe. Amen. When I say I'm going to close now, soki nazoloba makampe nazali pembeni, you say, no, pastor, don't close, please, pastor. soki nalobi na ingi nasukisa mateya boloba te, pasteur kokata te. I brought new things from what I learned. Na memi makambo ya sika po ete na yekole yango kuna na Ghana. And the old people sat like this. Mais bato bakomi deja mibange bazalaka bras croisés. They said, what is this new thing? Bazoloba makambo ya sika o liso euti wapi. You see, you need to adjust your life. Adjust. Ozana besoin ya koajuster makambo na bomoi na yo. Esengeli o s'adapter. Faut s'adapter. The man of God must not adjust to you. You must adjust for him. Mosali na Nzambe esengeli a s'adapter na bino te. Bino nem tifo bo s'adapter na mosali na Nzambe. Amen. Are you listening? Bozoloka? Because the man of God is going higher and higher and higher. Poete mosali na Nzambe akendaka likolo. So yo zolanda te otikala. But I'll tell you a secret. Na ngina pesa bino sekele. If you are connected to him, Soko za connecté na mobateli yo. like my hand is connected to my body. Lokola loboko na nga ekangama na nzoto na nga. If my head Soki mutu na nga is the head, yenda zali mutu. pastor is the head. Amen. Pasteur nda zali mutu. Amen. Amen. If the head goes higher, Soki mutu ezo mata see likolo. the hand. See ezalaki the hand. neti- It's also going higher. Soki mutu emati, se maboko peso And I'm landa. going higher. Soki mutu emati, The hand is maboko also peso going landa higher. pe kangama. The higher I go, the higher Lolenge you azo go. mata, lolenge pe The liboko higher he ezo mata. goes, Lolenge azo the mata, higher you will go. lolenge pe yoko mata. Amen. I never had many churches. I only had one church. Ngai natikala kozana ba église ebele te nazalika na ngomba moko. So when I met my pastor and the anointing on his life came on my life, I started planting churches. Tangu nakutana na pasteur Bishop Dag échanger makanisi na ngai pe nakomi ko implanter ba église ebele. Some people left my church. Batu misusu ba longwa na bango na lingomba na nga. They didn't like my new style. Balingaki te lolenge ya siko na koma osala makambo. But those who stayed with me, Me ba o batikala na nga. they are now pastors of their own churches. Bakomi ba pasteur ya mangomba na bango moko. Amen. Because as I went higher, Po ete esi bazomata they also went bango higher. pe bazomata. Amen. Sometimes people invite me to preach. Tangu mususu batu misusu ba invita nga na ya koteya I can't go pe na koki kokende te. because I'm busy sometimes. Po ete tangu mususu nazala biloko ebela osala. Then I tell my assistant, you go preach for them Pe na people. koyebisa assistant na nga yo kende na esiko ba invite nga kendo te. Wow. Wow. And then when my assistant comes to the church, Pe ma assistant na nga kokende na ingomba na the people carry his Bible. batu pe bazui ba memi Bible na ye. Oh, and he feels so good. Ye pas so sentir bien yoki bien. Hey! Hey! He's gone higher Azo mata lokola nga na o mata. because his Amen. head has gone higher. Sokola mutu ezo mata, maboko pe ezo mata. Hallelujah. Amen. Don't fight new things. Kobundisa makambo ya sika te.
Your pastor is going to start to introduce new things in this church. Pasteur na bino kobanda kokotisa makambo ya sika na lingomba. Kobundisa yango te. A lot of new things. Lunka olinga makambo ya sika. Don't fight it. Kobundisa yango te. Adjust yourself. Luka Adjust. o s'adapter. Luka o s'adapter. Amen. Adjust yourself. Luka ka o s'adapter. And Luka moya o s'adapter. And you will bear much fruit. E okomona lolenge nini okomema bambumbe belé. Clap for Jesus. Clap for Beta maboko pona Yesu, beta maboko. All right, wait, I'm not finished. Ozela na Can I na have 2 more sisite. minutes? Okay. Na Can I na have 5 more sisite. minutes? They're clapping for Jesus. Yes. Powerful. Powerful, eza nguya. So when your pastor preach, you must be excited about his Soki preaching. pasteur na azote, sengeli ozala pe excité, hein? Amen. Amen. Especially you people sitting on the front row. Surtout bino bovanda liboso, hein? Soko kangama obujara te bien te. As you become excited for his preaching, Soki yo oza excité na makambo azote ya, it will affect the others behind eko you. affecte bato muso baza na sima. Amen. But if you are sleeping, Soki yo liboso ozolala, you are killing the service. ozoboma culte. Amen. Ozoboma culte. Amen. Hallelujah. Amen. Hey! Hey! So sometimes you jump up. Quelquefois, esengeli osotaka. Sometimes you stand to attention. Des fois, otelemi, olakisi koza attentif. We saw this when Bishop Dag visited my church in Cape Town. Quand Bishop Dag visitaki église nanga na Cape Town, We sat quiet like you people sit now. bato bazalaki kimia lokola bane bamsu baza kimia But the lelo. team that he brought with him, Mais bana mikie, équipe oyo bayaki na ye, they were looking at him with admiration. bazalaki kotala ye vraiment na admiration. They were going, wow, Bazalolo ba wa baosimba mutu. we've never heard this before. Balobi toyoka na makambo ya boye te. And Me bazalaka na ye. we were surprised. We thought, but you came with this man. Biso tolobi me bino mde boye na ye bozokamwa lisu makambo neni. No. The admiration. Bazana admiration. Il faut que vous en admiration pour la pasteur na yo. Amen. You see, if you want to catch the anointing, if you want to find the treasure, Soki olingi ozo onction esengeli o luka trésor wana. you must honor the anointed man. Esengeli o honorer mutu azali na onction. You can't get away from that one. You cannot get away from that one. Okoki ko kima yango te. You must honor the anointed man. Esengeli o honorer mutu azali mosali na Nzambe. But people are not prepared to pay the price to honor the man of God. Mais batu mingi bazalaka préparer te ya kofuta prix wana ya ko honorer mosali na Nzambe. They don't want to honor. Bazala posa ko honorer te. Honor is not respect. Sorry? Honneur eza respecté. Listen, there's a difference between honor and respect. Ezali na différence que c'est ni entre ko honorer na ko Help respecter. him with the language, it's very important now. Eza important. You all respect Pastor Eric. Biso nyonso to respectaka pasteur Eric. Ya solot. But not all of you honor him. Mais batu nyonso te ba honoraka ye. What is the difference between honor and respect? Différence to bo keseneza wapi entre ko honorer na ko respecter. Respect is an attitude. Respect eza juste attitude. Lolengo zo Also, talisa. no, that's our pastor. We respect him. Ozo mona pasteur, ozo respecter, eza juste attitude na yo. But when the pastor says, I want all of you to stay behind and pack up the chairs, some of you go home. Mais tangu pasteur a oloba totelema misusu ba ranger ba kiti, misusu ba ozonga la ba ona ndako. So you that went home, you respect him, but you don't honor him. Ozo respecter pasteur, mais ozo honorer te pozo sali la makambo azo senga te. Because you don't listen to his instructions. Oyo kaka ba instruction o ya pesaka te. Are you with me? Ozo landanga, Honor is action. honneur eza action.
Honor is an action. Onction, honneur, kopesa honneur, eza kosala action. I can say I love Pastor Eric. Okoki kote koloba ke nalinga Pasteur Eric, I honor Pastor Eric. ke na honorara Pasteur Eric. But in the Bible, God said to Israel, you say you honor me. Where is my honor? Where is my honor? Nzambe aloba na Israël na kati ya Bible, bolobi ke bozo honore ngai, me wapi honneur ango bozo pesanga. You honor a man of God with the substance that you have. Oko honore musali na Nzambe na ba bien na yo. I'm giving you the secrets to catch the anointing. Nazo pesa bino sekele ya kozwa onction. Pastor Eric is just a normal man like you and me. Pasteur Eric azane mutu normal lokola nga na yo. It's not really Pastor Eric we want. Ezali Pasteur Eric tende biso toza na It's posa. what he carries inside Biso of toza him. na posa ya o eza kati na Pasteur Eric. Onction. Now to unlock that thing, Po ete ozwa accès na eloko wana we onction. must honor the Pona man of kofungola. God. Esengeli o honore mosali na Nzambe. You remember Elijah when he came to the poor woman? Boza na souvenir ya Eli tango akendaki epai ya femme mwasi oyo azalaki veuve ya She Sarepta. was about to die. Azalaki na ye na She espoir na bomoi she te. only had a little meal for one cake. Azalaki kaka na mwa farine na mafuta mpona kosala gâteau moko. And the man of God was not poor. Mais mosali na Nzambe azalaki pauvre te. And the man of God wanted to take of his anointing to help her. Azalaki na posa ya mwasi ya pauvre te. Azalaki nde na besoin kosala onction na ye mpona kosunga mwasi wana pauvre. But he could not. Mais akokaki te. She had to unlock the anointing Il inside fallait of que him. mwasi wana a débloqué eloko elingaki kesala ke onction et fonctionner. So he told her, bake me a cake, bake me a Yango cake. ayebisaki ye salela nga nanu gâteau, sala nanu mpona ngai mosali na Nzambe. Give the little you have, give it Na to mwa me. mokie oyo oza nango wana salela ngai mosali na Nzambe. Was he a bad man Est-ce que azalaki mutu mabe to take the little bit from a po poor lady? azwa mwa ndambu oyo mwasi wana pauvre azalaki nango? Azalaki mutu mabe? Here's the wisdom of God. E wana nde sagesse ya Nzambe. When you honor the man of God, Tango ozo honore mosali na Nzambe, you unlock the anointing that is ozo in his life. débloquer biloko oyo ekosala makambo ya minene na And a bomoi na yo. miracle will happen in your Pe life. miracle ekoya na bomoi na yo. Amen. And a miracle will happen for you. Miracle ekosalema mpo na yo. This is God's way. Yango wana lolenge ya Nzambe ya kosala. This is God's wisdom. Yango wana nde sagesse ya Nzambe. You and I, we are not more clever than God. Nga na yo tokozala mayele koleka Nzambe te. If God said it, Nzambe alobi. we better do it. Si Dieu le dit, soki Nzambe alobi yango esengeli tosala yango. Tolanda makanisi na biso te. You must honor. Esengeli o honorer. It will cost you honor. Ekokute yo quelque chose And qu'honorer. listen, when you honor, Tamo- some people will say bad things about you. Tango yo zo honorer mosali na Nzambe, bato mosusu baobanda kochola yo. That is why you must be humble. Yango esengeli ozala humble. Don't bother what people say about you. Kolandaka makambo bato bazoloba te. Yo landa o Nzambe azosenga osala. There'll be a difference in your life Ekozala na bokeseni na bomoi na yo. than the one who Par doesn't rapport ya honor. bato bazoloba wana. Clap for Jesus, clap for Beta Jesus. maboko mpona Yesu. One more. I'm finished. The last one. The last one. Yasuka. The cost of listening to the man of God. Pri tokofuta pri ya koyeba koyoka mosali na Nzambe. It will cost you something to listen to the man of God. Ekokute yo quelque chose koyeba koyoka mosali na Nzambe. Stop talking so much. Stop talking. Tika kolobaka mingi. Start to listen. Banda koyoka ka mingi. Amen. Amen. It will take discipline to listen. Esengaka discipline ebele mpona koyeba koyoka. You cannot receive the anointing Okoki te kozwa onction until you listen to the anointed. si avant que obanda koyoka mosali na Nzambe. Jesus said, the words I speak are spirit and life. Yesu alobaki les mots que je dis sont esprit et vie.
So you must listen carefully when you are with an anointed man. Donc esengeli oyo kaka olandaka malamu tangu mosali na Nzambe azali koloba. Listen to his preaching. Yoka mateya na ye, Listen to his teaching. yoka ka ba enseignement na ye malamu. Do you put your stuff on podcast or audio or CDs? CDs. Il y a CDs Yeah. and You give CDs. social media broadcast. I'll tell you a secret. I'm closing now. Na ngina pesa o secret moko avana silisa. When I say I'm closing, you say, no. So ina lobi na ngina silisa fo boloba non kotika te na kokata te. Bolobi te. You see? Na ngina silisa. In my church, I also have CDs. Na église nanga to sala pe ba CD. Some of my sons and daughters, they get my CD after preaching every Sunday. Moko ya bana na ngai basombaka ba CD wana chaque dimanche. Others Ya ba say, message. no, we've heard the message already. We're not going to listen Mais again. bato mususu baloba bon to yoka yi déjà mateya est-ce que to ça si on a besoin osomba isu ba CD. Mistake. Eza erreur. Mistake. Eza erreur. The more you listen to the man of God, Mingi ozo yoka mosali na Nzambe, the more the words he speaks mingi pe makambo azoloba will come upon you. ekobanda kosala ba efe na bomoi na yo. Because his words are spirit and they are life. Po ete bamloba o azoloba eza esprit et vie. Peter said in Acts chapter 10 verse 44, Apôtre Paul alobaki na Actes des Apôtres, the Bible said, while Peter yet spoke to them, ba Bible lobi Pierre azalaka koloba na bato. the Spirit of God fell on them. Pendant que Pierre azos loba na bango molimo mosantu ekiteli If bango you, et pas na ndako ya Corneille. if you constantly listen to preaching and teaching, Ceux qui continuellement to habituellement mesala ko yoka ba enseignement ya the ya Spirit of God will come upon you. molimo mosantu ekoya na bomoi na yo, akoya na bomoi na yo. Hallelujah. Amen. Ezekiel 2 verse 2. Dans Ézéchiel 2 chapitre 2 verset 2 plutôt chapitre 2 verset 2. The Spirit came on me, said Ezekiel, while he spoke to me. Molimo mosantu ayaki kati na ngai nde na abandi kolobela The nga. Spirit fell on me while he spoke to me. Molimo mosantu akotaki kati na ye pendant que bazalaki koloba na ye. Amen. Amen. And there's a difference between those who listen to my preaching and those who don't listen. Ezali na bokeseni entre bato bayokaka mateya na nga na ba o bayokaka ngo te. There will be a difference between you who take Pastor Eric's tapes and you who don't. Pe kozala na bokeseni na bato basombaka ba message ya Pasteur Eric na ba o basombaka ngo te. Ezala ngo pe ofele. Understand? Bozolanda? I am teaching you how to find the treasure in the field. Nazoteya yo na lolenge nini okende ko découvrir trésor o ebatami na bilanga. It will cost you some things. Ekokute yo quelque chose. It will cost you time. Ekokute yo tango na yo. Amen? Amen. It will cost you humility. Ekosenga yo humilité. It will cost you to be open about your Ekosenga life. yo ozala ouvert kobombaka makambo te. It will cost you to learn new things. Ekokute yo to kosenga yo o apprendre koyekola makambo ya sika. It will cost you to honor the man of God. Ekosenga yo pe oyeba ko honorer mosali na Nzambe. And it will cost you to listen always to the man of God. Pe Listen. ekosenga yo oyekola koyokaka mosali na Nzambe. And you will find the treasure. Pe na nzela wana nde okodécouvrir esika nini trésor ebatama. Because it's not easy to find. Po ezali petete ya komona yango. Number one, to find something in the field, it's very difficult. Kokutana koluka eloko moko ebatami na kati ya bilanga eza pasi. Then even to find it hidden in the field is more difficult. Eloko o ebatami lisusu. Ezaka na likolo te me ebatami na kati. But I see you searching for the treasure of Me God. nazomona batu awa bazoluka trésor wana pe bazokutana na yango. Amen. And I see you finding the treasure of God. Nazomona yo lolenge nini ozo découvrir auction pe ozozwa yango. When I was a young boy, I was a teenager.
Tangu nazalaki nanu adolescent, my father used to have videotapes of all the preachers. papa na ngai azalaki na ba cassette vidéo ya ba prédicateur. Every night I go to bed listening to preaching tapes. Me, Chaque a fois teenager. ba cassette audio, tangu nazalaki so na ke kolala nazoyoka ba cassette wana ya ba mateya. Jimmy Swaggart, Nazalaki nanu adolescent nayoka ba Jimmy Swaggart, Reinhard Bonke, nazoyoka ba Renard Bonke, R.W. Schembok. nazoyoka bato pasteur alobi. I had a small tape recorder. Nazalaki na mwa lecteur moko ya mukie ya ba cassette. The covers were broken. The covers were broken. Ezalaki so ya che ezobimisa cassette so esili. I put the tape in like this. Nazarozwa ebukanaki place ya kokotisa cassette ebukanaki mais I press nazozwa play. cassette na kotisi yango pe na I- fini play. I press play. Na fini play. I listen to Et preaching. puis na bandi oyoka. In the night, Na butu then I fall asleep. na lali na ngai But na the poi na pastor pongi. is preaching. Mais kuna mate ezo continuer ka roleki. Preaching. Ezo continuer mais nga na lali na nga. Then I wake up in the morning. Mais na kolamuka boye na I tongo find myself speaking in tongues. na moni ke nazoloba en langue. Kaboshekaya, Na bashekaya, lamuki boye bababa. nazoloba en langue. I was sleeping Nazalaki while the kolala. pastor was preaching. Mais cassette ezala kobeta nazoyoka mate ata na kolala. Pe molimo kitelinga. Listen to me. Yokanga malamu. While the other people were watching movies, Tangu batu mususu bazokende kotala ba film. I was listening to preaching. Nga nazala koyoka ba enseignement mateya. And when I got a little money, Tangu nazala kozwa mbongo muke, I go to the bookshop. nazala kokende na ba librairie, I buy more preaching. nazosomba ba livre chrétien ya mateya. I put them in the plow punk. Naziango na chango na place moko. I press play. Ba cassette. Yeah, I press play. Na che play. Pona yoka. Some mornings I wake up, Ba tongo mususu so ina lamuki. I see the tape has come off the reel, is lying on the floor. Na moni ke cassette balukaki tellement mingi bimi kutu ekwei na ona mabele. You understand? Okolami It come off. basinge bimi. I'm so sad. Esalinga pasi na mutema. I take pencil. Na rozwa bik na bandio balolango. I roll him back. I roll him back. I roll him back. Na baloli pona zongisa ngo basinge zonga na kati. One day, Jour moko my tape broke in two. lecteur na ngai ya cassette baby ebukani ekufi. My preaching tape. Ngai manini na ngai ya mateya. Speak loud. You must speak louder so they can hear. Biloko na ngai radio cassette na ngai ya They don't mateya. need to hear me. They need to hear you. My preaching tape broke. Ebukani. I was so sad Esala inga mawa. because what was on there. Po ete ezalaki kaka moko nazalaki nango. Listen, the tape is not expensive. It's not expensive. Ezalaka nango cher mingi te radio I'm sure cassette the wana. CD is not expensive. It's free. Awa kutu ba CD ezalaka nango cher te eza gratuit kutu eza ofele. But it's not the CD. It's what is on the CD. Motuya ezali CD te ezali oyo eza kati na CD nde fo koluka. And when my tape broke, Tangu cassette na ngai nebukani I took sellotape. You know sellotape? na luki papier collant I put it together na chango na kangisi yango. like a doctor doing an operation. Dire docteur oyo azosala opération na tie na mwi papier collant I paste it together na chango place moko. and I take pencil. I roll Pe back my nazwi lisusu tape big na bandi kobongisa lisusu cassette na nga. and I put it back in. Pe nazongisi yango lisusu na kati ya lecteur. And I only missed a small part. Only a small part is Kaka mwa gone. parti moko ya mukie ya mateya nde bebaki. Kaka When mwa parti ya mukie. the preacher was saying, "Praise the Lord," Kaka parti oyo moteya azala oloba kembo na yawe parti wana nde. I only heard, "Praise Lord." Nazali kaka ekomi oloba kaka kembo yawe. He took the days cut Moi, out, kaka the days parti cut mukie, out. But mukie I still wana had my kata. tape and I still pressed play and it kept preaching, Me kept preaching, nazongisi yango kept lisusu preaching. na bandi oyoka yango lisusu. I Amen. was searching for the anointing. Nazalaki koluka onction. Play for me, hallelujah. Betelanga alléluia na piano. And it cost me a lot of things. Ekutanga makambo ebele. Cost me a lot of things. Ekutanga makambo ebele. Cost me my friends. Ekutanga i baninga na nga. Cost me my family. Ekutanga pe famille na nga. Because it is costly.
ekutaka quelque chose koluka onction. I can't hear my keyboard guy. Nazoyoka piano synthé Sound te. man, put on my keyboard man. Bon, ce boyemba kasi comme piano ezomela. The Alléluia. anointing is not cheap. Onction ezalaka moins cher te. It will cost you something. Ekokute o quelque chose. You wonder why don't everybody have the anointing? Boyebi mpona nini bato nyonso bazwaka onction te. And the Bible says every man has a measure of anointing, small, small. Bible elobi ete mutu nyonso azalaka na mesure ya onction oyo azwaka. But we need more. Mais tozala na posa ya mingi. We need more power. Tozala na posa ya puissance koleka. We need the Holy Ghost. Tozala na posa ya molimo mosantu kati na biso. But it will cost you. Mais kokute o quelque chose. That's why many people don't have anointing. Yango wana bato mingi bazwaka onction te po baza prêt ya kofuta te. They are not prepared to pay the price for the anointing. Bamibongisaka te ya kofuta prix ya kozwa onction. So they don't get it. Yango bazwaka onction te.